Tomonaki frère na biso Héritier abimisaki album 1000 anges 1000 démons. Voilà, frère na biso Héritier. Ça veut dire 1000 anges wana baza ba anges déchus oyo Nzambe abwakaki bango na Satan, ce que l'esprit na bango wana esekana na démon eye na nzoto yango ya mutu. Tant que ozoyemba nzembo wana ezobeta, bademo wana bazozwa baétoile, bazopesa yango Héritier. Héritier azosala nini? Azomata. Omonaka ntango babetaka baconcert, bapesaka bango bacondition: okende kolala na bacimetière, kokende kocoucher na bibembe, kokende kocoucher na babembe oyo ya basi bakoti kaka sikoyo, ebembe akufi sikoyo. Donc wana bango eza bazwa pouvoir. Au moins que otiaka bino en danger, je sais pas, barévélation eza juste pour nakoloba nini, barévélation eza ya Nzambe to ezaka ya yo moko otali otali affiche? Ibrator. Oh. Awabimisa album awa, ekebima le 12 décembre na 12 heures 2020 21. Souvent. Titre nango "Ce n'est pas le démon". Nzambe nde azolakisa. Nzambe alakisaki mpe oyo ya Ibrator. Yango nayebisaka 1 2 Thessaloniciens chapitre 1 verset 3, parce que album wana, ntango ezobima, ntango ezobima, eza na makambo ezosalama na nsima wana. 17 par 2 est égal à 6. 6, combien de 6? Combien de 6? 2 6. Siko 2021, 1 plus 2 est égal à combien? 3. 3 fois 2 est égal à combien? 6. Ce sont des œuvres de 666. Antichrist est en place. Antichrist est en place. Bandela nano, bandela nano. Bandeli. Ce n'est pas Jésus, mais c'est la sorcellerie. Wana album ya Ibrator. C'est la sorcellerie. Deji na kati oyo maloba te, mais mama Lidia mpe oyo ta oyemba eza kindoki te. Sikoyo ye mpe so abimisi "Ce n'est pas les sorciers", ce n'est pas les sorciers, est ce que eza problème? Eza wana ya mama Lidia, ozweli yango problème te? Ye nde ozweli yango problème? Omoni. Tocontinue na biso. Omoni, Fabregas akebeta concert. Voilà. Banile yango. Wana sous révélation. Bani banile. Fally akebeta concert, baaccepte yango mpona kotalisa bino base ya franc-maçonnerie evandi na France. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokesika na elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Hey Father, hey Father, hey Father, hey Father, thank you Father, cher mes fidèles internautes, balani nyonso toujours, bozwaka libaku na biso na kati ya chaîne na bino les Nazaréens TV, na cadre émission na bino Table Sainte oyo eza présenté par votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Je tiens toujours à vous remercier d'être branché sur votre chaîne les Nazaréens TV. Je dis un grand merci l'équipe les Nazaréens TV. Je dis un grand merci na Mama Tiffany pour la confiance au Pessinga, pourquoi pas Alain Kiankala oyo azali na région, pourquoi pas Jean Otana nsima ya caméra, et je dis un grand merci à Bienvenue Biano Wakapinga et puis Joe MK depuis Bakoloma Solo. Je dis un grand merci à Joe Fatal Kazadi depuis Maroc et Base Mouvement Impérial depuis na Maroc. Et puis le lot Table Sainte, nazana nazana prophète évangéliste frère Stallone. Toza na ye awa, ye nde amemi biso so barévélation ya sika, barévélation oyo nga nono toyebi te. Toza na ye na kati ya plateau, toyeba barévélation eza nini, barévélation oyo frère Stallone aye nango eza nini, parce que ezalaki déjà botundaki biso frère Stallone akenda wapi. E frère Stallone azali, aza en vie, aza a tozali na kati ya plateau lelo na ye, lelo na ye susu koyamba ye na kati ya plateau na kosinga na cameraman Gio aza na nsima ya caméra, fond ya caméra, na présente bino invité na ngai ya mokolo ya lelo. Bonjour, l'homme de Dieu. Bonjour papa David. Santé nini l'homme de Dieu? Santé eza bien. Alléluia. Merci le roi de rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Lakisa maboko na yo. I, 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 I. Sakati. Sakati. On y va. Ah. Sala boye, sala boye. Assis sur son trône. Sala boye. On y va. Assis sur son trône. Encore. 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 Ah, ah, ah. Afandi na ngwende na ye. Son trône. Yesu aza ya kofanda. On y va. Assis sur son trône. Afandi, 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 afandi. Assis sur son trône. Fandisa ye, fandisa ye, fandisa ye. Nazomona te, tika Yesu afandi. Afandi, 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 afandi. Merci Jésus. Merci Jésus. Assis sur son trône. Afandi, afandi. Sala boye. Sala boye. Sala boye. Katela Yesu losako. On y va. Katela. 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 Losako mokonzi. Katela. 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 Losako mokonzi. Kaka. Kaka. Losako mokonzi. Yambalo ya ta baministre bakokata. Losako mokonzi. Nazoloba katela ye losako. Katela ye losako. Mokonzi. Katela. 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 Losako mokonzi. Nazomono te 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 te. Nazomono te. Nazomono te. Nazomono te. Sala ngo boye. Dose, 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 dose. Tolobi ya tour oyo. Yoka. Merci. Tolobi boye. Yambala oyo. Ata baministre bakokata. Losako mokonzi. Ata bagénéraux bakosala nini? Losako mokonzi. Nalobi ata baministre bakosala nini? Losako mokonzi. Ata baprésident. Losako mokonzi. On y va. Bina na yo. Katela ye toke. On y va. Ngolo ya Nzambe oyo abandaki na biso kobanda le 1er janvier mpe lelo toza, si je ne me trompe pas, le 9 décembre. Makambo ezolekaka na kimia na ngolo ya Nzambe, malgré baagressement, malgré bamenace, mais Nzambe azobatela toujours mosali na ye. Nzambe azobatela toujours mosali na ye. Mwa liloba gentil par rapport ya bato nyonso bazwi chance ya kolanda na kati ya Le Nazarien TV. Joyeux Noël, herve na batéléspectateur nyonso ya Ezanaya TV ya mama Tiffany oyo bazocontinue kolanda biso, batiaka bamega na bango, baolanda biso partout dans le monde, awa na Congo, tous les cinq continents. Mais Nzambe apambola yo. Nasepeli vraiment ndenge oyoki susu mongongo na ngai na mokolo ya lelo. Mais avant nabanda koloba oyo Nzambe amettre nga cœur, il faut nabanda na na prière. Ok, voilà, pas de problème. Dieu de gloire, Dieu de tout-puissant, papa, topesi yo merci parce que okoka na moto te. Nkombo na ekumbama, nkombo na enetolama. Obandaki na biso le 1er janvier 2021, lelo toza le 9 décembre, totika na mikolo ya mike. Malgré la Bible déclare le livre de Proverbes, chapitre 1, le verset, chapitre 27, le verset 1: ne te vante pas du lendemain quand tu ne sais pas ce qu'un jour peut enfanter. Papa, toyebi ete oyo mikolo kobotela biso te, mais elikya na yo tokokoma. Loboko nono ezala kati na biso, malade ezala mosika, baaccident ezala mosika, tofete longo na peuple de Dieu na nkombo na Yesu Masiya, amen. Amen. Nzambe azala na bino. Namemeli bino susu ezali barévélation ya malamu oyo Nzambe aye kotalisa peuple de Dieu. Na barévélation yango, yo oyo ozotanga, eloba na Apocalypse, moto oyo azotanga atala, asala ta attention. Na Matthieu 24. Oyo Jesus azoloba ntango bomona abomination dont le prophète Daniel a parlé eye na lieu très saint, oyo azotanga asala ta attention. Ntango omona mpe bamakambo mosusu ezoya oyo ebombamaki ekomi kobima na polele, seke yo moto wana na miso ya bonzambe esala ta attention. Yo mpe nano okomi na miso ya bonzambe te, linga bonzambe ekota kati na, parce que distingue quel temps que nous sommes, quel temps que nous sommes au peuple de Dieu. Esengeli bayeba ke monguna aza pembeni. Toye na révélation, tomonaki frère na biso Héritier abimisaki album 1000 anges 1000 démons. Voilà, frère na biso Héritier. Album na ye abimisaki 1000 anges 1000 démons, 1000 anges 1000 démons. En réalité, 1000 anges 1000 démons, kombo wana nano wana na eza na kombo moko na ezalaka esengo te mpo na motu nyonso. Ntango motu asabiki, tomona 1000 anges 1000 démons. Pourquoi 1000 anges? Pourquoi 1000 démons? Baza ba ange déchus oyo Nzambe aprécipitaki bango na Apocalypse 12 7. Babi ke il y a un guerre dans les cieux, Michael et ses anges combattra contre les dragons, les serpents anciens. Ils étaient précipités sur la terre. Donc soki okiti na se, balobi: malheur à la terre et à la mer, car le diable a descendu sur vous. Donc tala, moto balobi mawa na mabele mpe na mai mpo ete diable akiti epa na bi mpa na bino. Siko yo ozoloba na biso 1000 anges 1000 démons. Ça veut dire 1000 anges wana baza ba ange déchus oyo Nzambe abwakaki bango na Satan. Siko baesprit na bango wana esekane na démon, eye na nzoto ya moto. En réalité, bango bango baa na bango bandoki te, mais nzela oyo bango bame oyo balandi esalisi bango impact, bazwa esprit ya mabe elata bango. Pourquoi 1000 anges? Pourquoi 1000 démons? Ntango ye abimisa album, abimisa album Héritier, ntango ye abimisa album, album wana ya abimisi, siko bato bato bakopesa succès eza ba ange wana na badémon na ndenge nini? Na ndenge, voilà. Ntango ye abimisa album, abwaki nzembo eke yo otélécharge yango na nzoto na telefone na yo. Tant que ozoyemba nzembo wana ezobeta, badémon na bazozwa baétoile, bazopesa yango Héritier. Héritier azosala nini? Azomata. Bango mpe Satan azosala nini? Azomata. Oh, ya solo. Yango le pourquoi azoloba 1000 anges 1000 démons. Soki ofungoli Bible, Psaume 34 verset 8, Bible ezoloba: l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui craignent Dieu et il les lâche au danger. Wana mpona biso bana na Nzambe. Siko mpo na bango, ange wana aza na rôle ya kobwakela bato distraction, ange wana aza na rôle ya komema peuple de Dieu na perdition, ange wana aza na rôle yango. Omonaka ntango babetaka baconcert, bapesaka bango bacondition: okende kolala na bacimetière, kokende kocoucher na bibembe, kokende kocoucher na babembe oyo ya basi bakoti kaka sikoyo, ebembe akufi sikoyo. Donc wana bango eza bazwa pouvoir ya koséduire peuple de Dieu. 1000 anges, 1000 1000 démons. Mais l'homme de Dieu, na kati oyo to na kati oyo te, na révélation na yo awa, olobi 1000 anges 1000 démons, au moins teke otiaka vino en danger. Je sais pas, barévélation eza juste pour nakoloba nini, barévélation eza ya Nzambe to ezaka ya yo moko? Otali affiche, otali nde bakomi obi te, tika naleka na émission na ya oloba boyeboye. Soki tofungoli Bible, Exode chapitre na biso 22, le verset 18, Bible ezoloba: tu ne laisseras point vivre les magiciens. Siko ntango tomona kata tu ne laisseras point vivre les magiciens, tomona soki bamagicien na tomona banganga, tomona baoccultiste, tomona bato ya baloge, tomona bafranc-maçonnerie, tomona bato lolenge lolenge. Mais sikoyo, ntango eloko eza ya mabe, tokotika yango te esubsiste, tokotika yango te esubsiste. Yango Bible ezoloba na 2 Thessaloniciens chapitre na biso 3, le verset 16, Bible ezoloba ete Toute écriture est inspirée à Dieu et utile à corriger, à convaincre. Donc, écriture nyonso inspirée par Nzambe eza utile ya ko convaincre. Ko convaincre pourquoi? Mitema ya bato oyo ezokende na eperdement pa Satan. Ko corriger peuple de Dieu elongwa na moli na molili. Donc oyo tozolobela ba 1000 anges 1000 démons baza ba anges déchus. Oyo ils étaient précipités na lola, babwaki bango na mabele, babwaki bango na mai. Sikoyo bango basali impact na bademon wana, banzembo wana bazoyemba wana, yo ozoyemba nzembo, ozobina nzembo. Donc omona nzembo mosusu pendant que ezobeta, okotaki na mbongo na bar, ozwi mbongo na bar, okobima na mbongo wana te. Nzembo wana ebeta, eza yo te, c'est un esprit oyo eza kati na yo mpe bandi komema na babuzoba tout autour. Oza entouré na badémon, 1000 anges, 1000 démons baza na rôle ya kosala yango. Ozomona album wana ebeti, esebi bato ebele na telefone na nani. Banzembo wana ezali Telefone nanga nzembo eza te. Ya bato ebele, soki eza te, ya bato ebele. Na yo mpo oyokaki yango, bayibaki yo étoile te. Obika soki oyoki yango, eza koyiba baétoile. Na télécharge yango te, nayembaka yango te. Sikoyo oyebi nini 1000 anges 1000 démons? Toza na mokili, nzembo ebeta te, toza na actualité te. Car actualité, ça veut dire que yo mpo oyoki yango, l'homme de Dieu. Naobia ntango moto ayoka yango na telefone na ye, Eh, yo mpo oza moto wana. Atélécharge, aobina yango, ayemba yango. Il n'y a pas de relation entre le mort et le vivant. Il n'y a pas de relation entre le mort et le vivant. Ça veut dire, il n'y a pas de relation entre nous qui sommes en Jésus-Christ et qui sont au diable. Toza na relation te, tokoappartenir te na bango. Nga na pasteur to na tozala babuzoba te. Nga na pasteur oyo teke esika toteya peuple de Dieu, tomema peuple de Dieu na buzoba to. Même si so tofungoli Bible awa, Ephésiens chapitre 5, Ephésiens chapitre 5, le verset na biso 6: Que personne ne vous séduit par de vains discours, car c'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur le fils de la rébellion. Donc mutu moko ta séduire biso to tomona ba vain discours, eloko eza ya mabe mpo toteya peuple de Dieu. Fungola miso. Nga pasteur na ye na bandi koencourage yango. Siko pendant na encourage yango, kanda ya Nzambe ekokita likolo na ngai. Olekita mpa bafils ya barébellion. Bafils ya barébellion bana baza bato oyo azwi bomoi na ye, apesi yango mpa Satan. Eza bato oyo baosalela héritier, azosalela Satan, Satan azosalela ye. Wana oconfirme ke nani aosalela Satan? Oh, 1000 anges, 1000 démons. Tant omona démon, ce sont des anges de Satan, hein? Même si Jésus azoloba chasser les démons à mon nom, Marc chapitre 16, le verset 17 au 18 abi: voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru à mon nom. Ya liboso alobi ete il posera les mains aux maladies et les maladies seront guéries, il parlera les nouveaux noms. Abi ete il saisira les serpents et les serpents ekoswa bango te, il boira quelque breuvage mortel, il ne mourra pas, il po abi il chassera les démons en mon nom. Sikoyo soki démon ngo azalaki malamu, pourquoi Christ azoloba tokobengane na nkombo na ye? Tozala baanalyste. Toza na temps oyo ya koexamine eloko ya mabe. Tokomi na temps oyo ya koexamine. Neti moko susu abimisa liboma. Nani lisusu? Ibrator. Oh. Abimisa liboma awa, ekebima le 12 décembre na 12 heures 2020 21. Souvent, Titre nango: ce n'est pas les démons, ce n'est pas les sorciers, ce n'est pas les sorcières, ce n'est pas les sorciers. Tokota na makomi. Voilà, album ouais, Ibrator, ça, ce n'est pas les sorciers. Tokota na makomi. C'est ça dans l'homme de Dieu. Ephésiens chapitre 5, le verset 7 à 11. N'ayez donc aucune part avec eux. Autrefois, vous étiez ténèbres. Et maintenant, vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme des enfants de la lumière. Le verset 10. Examinez ce qui est agréable au Seigneur. Le verset 11. Ne prenez point part aux œuvres infectieuses des ténèbres, mais plutôt condamnez-les. Lelo tozosala ba révélation oyo ya nzoto te, ya makomi. Navandaka na bango te, natambolaka na bango te, na baconcert na bango mpe bamona elongi na nga te. Mais babiloko na bango basalaka, oyebaka yango? Nzambe nde azolakisa. Nzambe alakisaki mpe oyo ya Ibrator? Yango nayebisaka 1 2 Thessaloniciens chapitre 1, le verset 3, chapitre 3, le verset 16: toute écriture est inspirée à Dieu et utile à convaincre et à corriger. Donc écriture oyo Nzambe inspiré eza utile ya koko ya kocorriger, eza utile ya koconvaincre peuple de Dieu. Awa balobi na biso bozwa pena part te na bango. Autrefois bozalaki na molili, sikoyo bokomi pole kati na Yesu Masiya. Botambola lokola bana na pole. Le verset 10: examinez ce qui est agréable au Seigneur et ne prenez point part aux œuvres infructueuses des ténèbres, mais plutôt condamnez-les. Elingi koloba nini, papa Dalki? Hein? Elingi koloba nini? Ce n'est pas la sorcière. Titre ya liboro ekobima na kolakisa sikoyo pourquoi ekobima na 12 heures, pourquoi ekobima le 12, pourquoi na 2020 21. Nakobetela sikoyo calcul, okomona oyo nini balingi baaveugle biso. Beta calcul, tolanda yo te. Hein? Papa, lelo pena émission eza ya yo, micro eza ya yo. Tozwa part te, tozwa part te, tozwa part te na bango baoyo bazalaki na molili. Sikoyo biso, sikoyo na miniti oyo tokómi bana nza ya Nzambe. Tozwa part te lokola tozalaki na molili, lokola tozalaki bato ozalaki na Yesu te. Bango basala Yesu te, bango basala diable. C'est la sorcellerie. Ntango abiki, ce n'est pas la sorcière. Yo mpe olobi te, nzembo wana ntango ebeta eza nango bondoki te, mais na nsima wana eza na eloko moko eza kati wana. Eloko yango nini? Misala na bango ya mabe, parce que album wana ntango ezobima, ntango ezobima, eza na makambo ezosalama na nsima wana. Il y aura ceux qui seront morts, il y aura ceux qui seront des victimes. Eza na bato oyo bakokɔta na kati ya buzoba. Siko Bible ezoloba na biso tozwa part te na bango. Tema alobi nake eza nango bondoki te. Toyebi bien ke baza bagens, baza bato ya Nzambe, mais misala oyo eza kati na bango eza ya Nzambe te. Se comprendre, babotama na bakisi te, baza bekelama Nzambe, mais nzela oyo bango baponi ezosenga il faut ozwa semence ya mabe oyo diable akokɔta kati na yo. Sikoyo balobi na biso toexamine oyo eza malamu na Seigneur, mais tozwa part te na œuvre infructueux, les œuvres infructueux. Ntango balobela les œuvres infructueux, tomona bamisala banganga ye kokotisa biso na distraction. Album oyo pendant ke ezobima, eye na mosala nini? Eye komema bato ebele na molili. Ntango tomona 12, 12 divisé par 2 est égal à 6. 12 divisé par 2 est égal à 6, à 6. Ntango tomona 12 divisé par 2 est égal à 6, à 6, bolandanga clair. Peuple edi, fungola miso na ye. Sikoyo kobimisa sikoyo pourquoi apesi heure wana. Ntango tomona 12, 12 heures, 12 divisé par 2 est égal à 6, à 6. Décembre, 12, 12 divisé par 2 est égal à 6, 6. Combien de 6? Combien de 6? 2, 6. Siko 2021, 1 plus 2 est égal à combien? 3. 3 fois 2 est égal à combien? 6. Ce sont des œuvres de 666. Antichrist est en place. Antichrist est en place. Bandela nano, bandela nano. Na bandeli. Bandela nano. Ekobima na 12 heures, décembre, le 12 décembre, hein? Le 12 de décembre, ekobima na 12 heures, le 12 de décembre, le 12 de décembre. So tozwi na 12 jours, hein? Tozwi sikoyo 12 mois. 12 divisé par 2 est égal à 6, 6 wana ya r. 12 jours wana divisé par 2 est égal à combien? 6. Soki toye susu Ya 12 mois, tokenda biso kuna ya 2021, tika tozwa kaka 12 mois wana. 12 divisé par 2 est égal à combien? 6. Zwa sikoyo 3 605 666. Antichrist est en place, est en place. Ce n'est pas Jésus, mais c'est la sorcellerie. Wana album ya Ibrator. C'est la sorcellerie, bête. Donc bête est en place. Bête alingi asala mosala. Bota alobi ce n'est pas la sorcellerie, mais c'est la sorcellerie. Yango Bible ezoloba ke Bible, yango Bible elobi: ne prenez point part aux œuvres infectueuses des ténèbres, mais plutôt condamnez. Tozwa part te na misala na bango ya mabe. Mais l'homme de Dieu, na kati oyo maloba te, mais mama Lidia mpe oyo ta oyemba eza kindoki te. Sikoyo ye mpe so abimisi ce n'est pas les sorciers, ce n'est pas les sorciers. Est ce que eza problème? Eza wana ya mama Lidia, ozweli yango problème te? Ye nde ozweli yango problème? Mama Lida n'a rien à voir. Awa toloba Nzambe alakisi nga mama Lida te. Na ye na révélation, Nzambe alakisi ngai. Donc Nzambe alakisi nga nkombo ya motu te. Oyo Nzambe alakisi nga, yango wana nalobaka. Yo, Nzambe alakisi yo nini? Na ye kofungola, peuple de Dieu, fungola misu. Tozwa part te na misala ya mabe oyo ya diable. Donc omoni nzembo wana, ntango ezobima, c'est la sorcellerie. Banzembo na bango na minute oyo baza déjà en place. Na minute oyo, yo 0 heure yo lali, ye 0 heure na kosala bisalasala po ntango ekobwakama, mama etali yo. 666, marque de la bête, apesi bino heure. Yango Bible ezobaki: oyo aza na mayele akocalculer nombre, asala nini? Aka acalculer. Oyo aza na mayele akocalculer nombre, asala nini? Aka acalculer. Apocalypse 13 bazolobela babe bête. Donc oyo aza na mayele ya kocalculer, asala nini? Aka acalculer. Tozwa part te na misala na bango ya mabe. Peuple de Dieu, fungola misu, fongola misu. Yango apoka, yango Exode chapitre 22, le verset 18, Bible ezobake: tu ne laisseras point vivre les magiciens. Oh, to tomona les magiciens, tomona la sorcellerie, tomona la franc-maçonnerie, tomona makambo ebe ebele. Donc ekomi temps oyo tozwa part te. C'est la sorcellerie. Baza déjà wana, babandi ezalisi misala. Bacondition na bango eza bien bien réglé, makambo nyonso eza bien réglé. Bozela kaka le 12 yango, ntango ye azobimisa, bokoloba non, makambo oyo papa na biso azolobela biso. Kasi yo mo ozoluka makambo. Ngai te, Nzambe. Nga te, Nzambe. Jésus kutu, ntango alinga akende na ngomba Gologota, akende kosauver milimo ya bato, azoloba: Seigneur, si c'est possible, éloigne cette coupe devant moi, devant ma face. Soki eza volonté na yo, soki eza volonté na nga, elongwa. Mais soki eza volonté na, elongwa te. Teme ezalaki volonté ya Nzambe, elongwaki te. Soki oyebisanga Nzambe alongolanga barévélation, oyebisanga Nzambe alongolanga maloba atie kati na nga, oloba na nga Nzambe alongolanga oyo ye apesi, tosala tosala débat te. Mais Bible ezobake: examinez ce qui est agréable au Seigneur, mais ne prenez point part aux œuvres infectueuses du ténèbre, mais condamnez-les. Le verset 11: et ne prenez pas part, ne prenez pas part aux œuvres infectueuses. Ntango toloba œuvre infectueuse, tomona misala ya mbindo ya diable. Tema alobi na bango: ce n'est pas la sorcellerie. Eya nango nzembo ya Nzambe, natia yango na telefone. Oyebi te na nsima wana eloko nini ebombami. O Bible ezoba na biso, ekozala soni ya koloba eloko oyo eza secret. Ntango ebandi kobima, sikoyo tobandi kobimisa bango. Toa na temps ya révélation, toa na temps moni le temps que nous sommes, toa na temps. Joël chapitre 2, le verset 28, oyo alobi toza na troisième ère. Alors nga na moto oyo teke au lieu toteya peuple de Dieu, toencourager peuple de Dieu na nzela ya perdition, non. S'il y a du faux, il faut kokondamner, il faut tokondamner. Toa na troisième ère oyo prophète Joël azoloba na Joël chapitre 2, le verset 28: après cela, je reprendrai mon esprit sur toute chair, sur toute créature. Abi vos fils, vos filles prophétiseront. Oh, tokomi na temps oyo ya troisième ère, oyo esprit ya Nzambe ezosala, ezokipe age te. Mpo toya kolobela barévélation awa, po totondisa stade. Te, tobiki l'homme de tozwaka na Bible. Na Bible ezoyebisa biso, so omoni moninga no na mabe, benga ye pembeni te ya ye. So omoni ayoki te, mema ye na église. So omoni na église ayoki te, omemi na nini, bana nini. Omemi epa baancien. Omemi na baancien. Soki teke ayoki te, puis osali, otiki ye. Matthieu 18 17. Ok, voilà. Mais yo namoni osalela yango te. Nakoluka nani? Mpo na koluka nani? Awa to dénonce Mike Kalambay. Hein? Mike Kalambay odénoncaki, est ce que olukaki? Bon, naza na makoki te ya kokende koluka ye. Ata baproche na ye? Na ata baproche na ye, naa na barelation te koluka. Na bamission oyo totanga bakombo. Natikala koafréquente na bango te, natika kozwa mpe esika moko na bango te. Mais nde na oteya boye, ntango baotala si réellement esprit ya Nzambe eza kati na bango, baba non, cet enfant a une bonne chemin. Ok, voilà l'homme de Dieu. Vraiment, tous nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Le batsou kozala nini pe par rapport à téléphone des bébés, message nokola c'est la bana Nzambe. On a besoin par rapport à barévélation eza yo kokatanga te. Ezali. Bon, tu continues, hein? Ouais. Tu continues, pas de problème, hein? Omoni. Tu continues na biso. Omoni Fabregas akebeta concert, banile yango. Ouais, sous révélation. Bani banile. Fally akebeta concert, baaccepte yango. Mpona kotalisa bino base ya franc-maçonnerie evandi na France. Pourquoi baaccepte Fally? Aza la ya franc-maçonnerie. Donc base ya franc-maçonnerie evandi na France. Fally sikoyo asimbi franc-maçonnerie na maboko. Asimbi franc-maçonnerie na maboko. Donc na kati ya franc-maçonnerie, na baprésident de la République, na bastar oyo baza même linema moye, bakalele bango makambo eza te. Yango omoni ye apesi privilège, abetaki. Mais sikoyo bato baza na franc-maçonnerie te, omona makambo na bango bazoko bazocompliquer. Ye abeti parce que ye franc-maçonnerie evandi na France. Monde ya franc-maçonnerie evandi na France. Bet mokolo ekoya na kolobela bino licorne oyo prophète Daniel alobelaki biso, oyo mpe Apocalypse alobeli biso. Nakoya kolobela licorne wana. Corne elakisi ya peni, elakisi ya peni. Yango ozomona ye bapesa privilège ya moto ya franc-maçonnerie, bakalele ye te, bakalele ye te. Wana Fally. Bakalele ye te, bakalele ye te. Nayoki mpe papa na biso Moïse Mbiye akaki ebeta concert, akakende kobeta concert. Toyebi te soki akobeta. Wana so ya barévélation to wana supposition, non? Te, supposition te, révélation te. Hein? Oyo na oyokaki, alingaki kobeta. Sikoyo concert wana ezala annulé to abeta? Concert wana eza vraiment na difficulté, faut ebetama. Concert wana eza vraiment na difficulté, faut ebetama. Pourquoi? Parce que bato bakotelemela yango. Oh. Banani bakotelemela? Bato bakotelemela yango, bakombata bakotelemela yango. Oh. Bakombata bakotelemela yango. Fally, soki bakombata balingi batelemela franc-maçonnerie ya France, likambo botika sa. Donc ye nde moto aza na privilège parce que franc-maçonnerie eza na maboko. So sikoyo baza le pasteur Moïse Mbiye, esika azali, napesi ye mbote. So alingi abeta, fa kota na franc-maçonnerie. Bon, nayebi makambo na ye te, natindi ye mpe kuna te, nayebi makambo na ye te. Si olobi bongo te. Kasi te, nayebi makambo na ye te, natindi mpe akota na franc-maçonnerie mpe te. Ngai napesi kaka moto baprivilégie abeta parce que aza moto ya franc-maçonnerie, natangi komba fa. Ok, merci vraiment, l'homme de Dieu. Pardon. Nadi tosuka émission awa boye. Awa tosuka émission ya biso awa. Liloba soki okozala ni message nini okopesa ya suka? Liloba suka, peuple de Dieu, toza kaka na dénonciation des œuvres mortes du diable. Bafungola miso, makomi na Nzambe, tolia makomi na Nzambe, tokotambola mokilo malamu. Oyo Nzambe atie ngo cœur ya kolandela bato baprière. Donc naa mpena na posa ya kolandela vie na yo prière, naa na posa ya kolandela mosala no prière. Ata yo olanda ngo ana Kisasa, ata libanda na mboka, ata partout oza, naza prêt ya kolandela baprière. Soki okosunga nga na telefone yo mpe na 10 francs na yo. Benga numero ya regie, benga bureau, benga mama Tiffany, prophète Stallone, frère Stallone, évangéliste Stallone, nalingi na aide ye ekokoma, en tout cas pena ekokoma. Ntango ekokoma okomona ke soki obengi na baya nazwaki yango ngai oyo Nzambe azala na yo, abonne na chaîne oyo, Nzambe akopambola bino. Hey Father, hey Father, hey Father, thank you Father, charme fidèle. Internaute, nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Je dis un grand merci à l'équipe Mali Nazarien TV. Je dis un grand merci à Mama Tiffany pour la confiance au PC, à Hervé, Maman Tiffany, maman que j'aime beaucoup. Et puis je dis un grand merci à Jérôme qui a la caméra, pourquoi pas à Alain Kiakala. Et puis je dis mes meilleurs vœux à mon oncle que j'aime beaucoup, Alvin Béa, depuis la voie céleste. Pourquoi pas Joe MK, Bakolo Masolo, et puis à bienvenue Yano Wakapinga, et puis à Alino Kizaza, Nzambe Abatela Biso. Nalia bakiti na bamesa ah, ata nyau kondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpe na katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni. Eloko te, oyebi ke ya modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Nazareta, c'est du sérieux. Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efongami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu nakesa su molongo kuna mpona ozela susu kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozokende korécupere biloko ya olia. Ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka me yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te, nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama yebisa ngai, bapesi mbongo kuna biso torécupere biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya ba produits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakisi mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, à face ya église catholique Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokesika na elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza Naza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya lola, naza rien.